Ye wana sata. O vous allez siga mo zoto ye wana sata. Au moins sous 27, on est pas comme donc on y va. Là ça bango biloko mo ba so ça. Nakati. Ça nakati. Na kutombola ko ah bidema na kutombola. Yango na kutombola. Na koto simba yanza. Simba na lo. Sangelo oti. Yango. Bofungoli nakati. Ya kotala papa ya kotala. Kanga te yanza bitanga. Omona ke no ba so ka biloko ngo awa tala. Mais loko eza na kati te nga pe na moni loko eza na kati te yanza. Fungola poudre wa. Yanza mbe na ufungola te. Te fungola poudre wana. Banga te za nga fungola poudre wana. Yanza mbe. So pa muke na kati. Yo sangelo te. Biloko te, so pa muke na kati. Na kangi. Na tigi na nga awa. Hein? Zoke kokene to zonga rasima. Komona ke bango ba ko luka ba miracle awa. Yango mona nga elsa nzambe basambla ke nda anda. Bato ba yepa na nga. Yo nga sona sambla nzambe ba ko sa tala yo, pamela ta mama mai. Bango ba yepa na nga za na mbongo. Luka odi na bango ba chekuna, epesa bango ba zata ko lia komela. Eza bongo. Na beteli bango. Yaka ko papa zwaka. Yanza mbetika bajeko yanja bongo ezala na kati te sikombo nganye bimindeni en plus ba dollar te yanza mbe te nga na uzwa mbongo te yanza te na uzwa te loko ezala na kati te nga amona ke loko ezala na kati te me na moni ba $10 na kati kuna yanza mbe nga na kokozwa te ata yo moko kasi kuna lakisa yo bango siko bazoboya kopesa balimbo bazozwa ndembongo bandi c'est que ka makambo ba pasteur basala en église yango yo salia wa yango yo mais okindoki ya makasi te kasi te olandi naza libanda na ndako te na libanda yanza mbe na ozwa te nga na okoka kozwa mbo yanza mbe like mon dieu $10 ebimi na kati ngai bandeko ba diaspora mbote na bino nyonso bolandaka biso na Bilema TV na sengi bino vraiment merci na bao nyonso baza kosabone na Bilema TV na bao pe na basabone te en tout cas bo sabone trop bo sabone vraiment massivement lelo lisusu ngawa bino te chalole sia kaka ndenge na mesana kolokela bino ba biloko lelo tozongi lisusu epa ya Nzambe epa wapi mukolo lelo tokobeta lisolo elongo na ya Nzambe na kotala makambo eza koleka na mboka na biso ba comportement ya ba pasteur oyo lokuta pe na solo oyo bazali kosala na kosenga na cameraman na kofungola bilili po na koyamba ya Nzambe. Bonjour ya Nzambe. Bonjour mon Bilema. Boni. Kimezali. Ya Nzambe na moni vraiment en forme ba tenue makambo nyonso normal oyo eza tenue ya coutume donc ya coutume bokoko so olati boseke eza moto ya bokoko. Voilà, tokoti mbala moko na sujet na biso sujet lelo tozolobela makambo etali ba vrai pasteur na ba faux pasteur. Ye lokola azali ya Nzambe po Nzambe eza Nzambe na ya Nzambe mais ye azali ya Nzambe elongo na ya Nzambe nde tokobeta lisolo oyo etali comportement ya ba pasteur po lelo toza komona ba pasteur ebele babungisi ki ministère na bango ebele baza kokota na bikota kota na binzambe pe na ba pasteur ebele vraiment baza kosalela lisusu Nzambe na ndenge elongo bani te yango wana eza na ba pasteur ebele baza kokende kosimba bakisi po ba église etonda ba mususu baza kokende kolala na ba mai mais elongo na ya Nzambe nde bokoyoka nini o ya koloba etake pe yepe o azali elongo moko ya ba ya Nzambe ya Nzambe malobe pa na Merci pour la parole. Nous total saraka basali ya Nzambe. Basali ya Nzambe basali susu ngati. Basali ya Nzambe basali susu te ba mipesi na makambo etali ba science. Bakomi kobebisa bana batu. Bawele limbongo, kuta tususu na maboîte to saka bango ba passer to saka bango ba boîte. Oui. Ba passer to fana ba boîte, to fana po ba ngana sa musumu ne ba to benga ba sumu. Melaka bien mokuta passer ma boîte to fana bango. To ebi pe na ba pasteur. Bona yeba bango to yeba bango ebele. Un pasteur akedi ba chez akedi ba suka azana boîte, ozo bebisa ministère Nzambe. To bazo sala su Nzambe na bosolo te. Ota ba passer muso tourner ba filmer. Ba passer muso sala makambo esengeli te ko musala Nzambe ko sala makambo wana. Lo bato mipesi trop na mbongo.
nous sommes côté science aye a dominer bandimi nyonso bozala wana bopesa dim bopesa ni bozosala na monoko bopesa na nzambe mais nzambe wana biso na bino tomona ete lobi yaza bien asomi mituka asali makambo esengeli pene quand même na l'église soki pasteur azobela bien azobelisa mwana bino bandimi il faut bo contribuer bosunga ye mais soki yo mondimi ozobelisa mwana to problème nzambe akotia lobo mpona nini donc nzambe azalaka ya yo moko donc bato to baka na église baza ya nzambe basunga yo osunga te kaka na priere nzambe asala ya yo bato bazosalela yo donc mosala nzambe tozotambusa yango na bien te omona moto mosusu asala mwa clique na ye akanga bana bato basi ye asala bango badelivrance sukasuka oyo kaka mwana mwasi akomi na zemi ya nani bobete me azobanga koba parce que azolinga kobebisa réputation ya pasteur te po azala baprincipe apesi ya loba te oke na balabala moko ozokuta 7 église 11 église kuna azali awa oyo kuna bi akomi nanu te bandimi basi balembi kuna surtout soki bozangi instrument na église na bino neti bato boza komela pema phénomène yango ekomi nini yango me na aveni moko cette église oui église ezoyebana pe te na bapaster jeune na kati baministère epai mosusu na église toza balabala moko cette église me nzambe azaka nzambe moko tosambela pourquoi pas bokokosanga na bino nyonso boke na église moko toyebaka baéglise aki kimbangiste catholique protestant na nini église nini islam oyo toyeba église mais leo soki oke na balabala moko ozokuta peut-être 15 églises eza na komoka ya moto moko biso bandi kosala tapage koleka me bato bayaki kosambela na ndenge asefu bamona kaka bino boza likolo esoso boza na instrument mais quartier bana boza na quartier bazwaka kimia te komatisa bavolume likolo ozokumisa nzambe oke kosambela nzambe eza likambo ya secret ya motema na yo po likambo ngo azoyebisa nzambe na koyebisa ngo bato oza na bango te okene église soki bondela mongongo makasi bondela ti boyaka na église wana oyebi na bato basiya bayaka wana mosu aye kosambela banani ya nzambe yo mpe lobaka bato bazolanda oyo mpo ozala na baterme naokabasia wana bato balingi bayeba basia na esu nde banani na kati église esika tozokende kobakisaki bondoki tozokende kobakisaki jalousie église mpe tobakisa bona oui ona nde yesusu kuna lie saint tobakisa lie saint eza ye moko nzambe ayebi ke no soki nasali yo mabe sengi mabe seke saint ntango nazosala mabe na likambo nayebi naza sainte l'église tokendaka moto azobondela aye kobondela mpona nzambe ayoka ye mosusu aye wana aza démon de comptoir alingi oyoka priere na yo eza nini ozosenga mpa nzambe parceke ntango yo ozoganga ozoloba bongo ozoteka diske na yo soki soki osambeli na église kokangana na otelo bayaka mwa malembe mpo ozobanga voisin na voisine na yo ayibaka priere na touti bisika na bisika touti na mabota ntango ozosambela sambela nzambe na mongongo asi nzambe atoza na sa mai soki olobi aoyoka kasi yango na yango azotelema yango basiya baza na église mosu aye na église mpo asambela te aye koyoka mabondela balinga afrene bango kosambela yanga na nzambe eza dialogue nakokota nagumbami nasengi eza yanga akoyoka nga tolongola mpe bamakanisi ya kogangakagangaganga wana baeglise wana ezosala bien te baprophésie ya lokuta epai biso banganga soki naosala moto prophésie nde bobengaka banganga na osengo mbongo oyo eza esprit elati nga moye mpe na église bazosengo mbongo ordonnance oyebisanga bino mpe boza banganga to boza basali ya nzambe toza ndenge moko mpo ngai nayebi ke na kosalisa toza ndenge moko na bango bati kokosaka bato nzambe anzamba bolingwa nzambe anzamba bolingwa na baprofesi mosusu bokoma kopesa bandimo église bokoma kokabula bafamille ya bato bamabote babolingwa bato ekufa mpo na bino ye sa viesere wana yebiseki wana aza mwasi avi na yo te ezemi ekomi ono tika balongoli yo awa atindi okote moko boye donc ozoyeba kosalela nzambe te ozobebisa nde misala nzambe babebisa misala nzambe
biso tosalisaka bato na mai na kopesa osali bango mpe na mai na kosalela bapriere bango mpe na priere ngai na kosenga mbongo yo mpe mosali na nzambe tosenga mbongo biso na biso banganga toza banganga nzambe seke yo obengi bango ke baza banganga lokola yo baza banganga lokola nga mpo osalisaka na mai bango na mai osalisaka na moto bango mpe na moto osala mpe babitiebi wana bango mpe basalaka bayebi bayaka kozwaka babiloko wana ake bakutano mondimi ntanga biso professeur oza na domination ozwi mpe mutu kopesi ye mais yo atate kozosufri sozwi mpasi ya kosunga yo te na famille na yo mpe kuna mbongo malonge eza te mais yo ozovwamisa na yo paster osungana ata motu moko ya famille na yo te mais paster so abikaki omoni lamba olati eza milio mabe asepelaki na griffe na yo wana surtout ndenge bakutanaka mingi atalaki motu songolo aza na mbongo na ye akoluka moye to abe to prophétie surtout bakoma na bagere bandimi na bango bakoma kotinda obokena kosalaka suivi na ndako bango ntango yo okei osali suivi se nini ezoleka na ndako mpona boye soki aza moto ya molimo na misa toka yisi mutu kindandi nzambe alakisi te mutu natindaki loba mutu natindaki apesinga information na bino tozwa bino moko tozwa bato bauti libanda tovandisi ye wana ngai nasala profesie ya motu wana bino mpe basala nzambe bosala profesie ya motu wana toyebana sikoyo banani basalelaka nzambe solo banani basalelaka soki nzambe sikoyo ya nzambe phénomène nini oyo ekomi liboso na kala toyebaka ke basali ya nzambe bazalaka bamesela bie mpe basali ya nzambe bazalaka bapapa ya mikolo osaki koma papa alati veste boyo soki akoti mabondeli bapriere nzambe efo aloba mais lelo tokoma omona na baeglise ebele ka bajeune garçon jeune abala na ye te akomi na ye paster jeune abala te akomi na ye prophète mpe jeune wana soki otali ministère ebandi sikoyo église pleine ezozala phénomène baza bato bayekoza science asali science adomine abengi bandimi mpo église nde ezala na succès mais soki otali bonzambe eza te bonzambe eza te donc bozolandaka mbongo oko batimbe deja mbongo bato to bakomi kolanda na bajeune garçon motu nyonso ekomi commerce ka église mbongo sikoyo estce nzambe abengaka mpe bawana ndenge bayaka bongo bajeune ya lelo mingi bakomi na église ka baprophète estce nzambe vraiment amonaka bango balobi bible ni les prophètes chez nous ozokomprendre eloko wana bino boolanda ngai o baprophète o banani nazoyebisa bino botika kokosaka bato soki ozwi bakisi na yo oke soit ndenge bakisi ekomoko oye euti nigérien euti pasense oye osala baprofesie ya bato ya lokuta kopanza famille totika osalela nzambe na solo soki yo moni kosalaka profesie kende luka église ya monene kende kota na kati église wana molingi ti yo fo kende kaka kosala lingomba na yo mpo ozwaka 100 francs na yo mais bato oyo ozonyokola wana kosengaka bambongo kozwa bata bato komolalisa mo balibanda ebele baveye ebele lobi lobi moto wana kufa bagene mpe epai ya 5 jours 6 jours komikanga gene na nzoto na kopesa punition ya libumu na yo eza lisumu oyebi yango bible elobi yango kokanga nzala tuna bango baprofete bayebi bible elobi kaka kokanga nzala na libumu na yo eza lisumu mpo nzoto eza ekelamu ezosenga kolia yokanga yango banzala na likambo ezangi na motina po faire souffrir bato eza kitoko mpona likambo ya vi na yo moko ozwa solution na vi na yo moko balobi il faut gêner mpo nzambe ayanola apesaki yano na baproblème na yo il faut gêner soki nzambe olingo génere nzambe fo kende kaka na ngomba natunika mpo génere nzambe fo kende kaka na ngomba mpe okangi ndako na yo bana na yo batikali nzala yo mpe ozogene kogene biso kogene eza kofinga bon kogene eza nini kogene toyebi kogene eza kofinga ntango abiki ekogene eza kofinga biso na bomwana ezalaki bagene okefuna o agene papa na bino elongoka sosiko yango bango bakoma kosala merci na bino bao nyonso bozolanda biso bino moko boyebi mwa ambiasi oyo esalaka malamu bino moko bozoyoka oyo nini ya nzambe azoloba na bapaster nyonso vraimen bazosala mabe antuka boluka kotika mabe nazokoka te ya nzambe alingi asubisanga kosuba te bayebi bazotuna nani apesi nzalo bino kopesanga nzalo boza banani nanga ngai naza mokonzi na bino oyo oza mokonzi na bango na nde kasi kisi basalaka bakisi na biso te soki bamosusu kasi ye nzambe tangaka mpe ngai naza na mposa natanga bango kombo te nga bamema nga na église na libota oyaka professeur moko nga bina koya te nakenda na église wana église mobimba bakweya
c'est que yo pesa li ba litiebi na o ko nga nakendaka na watala bon église makoto tikali nga na mama moko ya mokolo c'est maman na pe azalaki na moi eloko akati na ye balobi na mama wana mama na aboko atelemi bamina mama no ozala kindoke christian mama bingai lupango bozosambela eza lupango nanga napesa bino botia église mais nga nazala kindoke conscient yebisa nzambe wana alakso na ndenga soni natikali nga moko na église bazwi mikro papa yaka oza na suka nga bato ngai ye na ye nakomi liboso batie nga loboko nayebisa ye papa wana eza 1 tonne ozobeta wana yo okoka ngo te bakolekisaka boye ndenge okokweya yosi bato nyonso bokweyaka bénédiction ni bozwa bien guérison ni bozwa na maladi bozana basimi ko abu okwe eloko te atenga ngo bongabi eloko zosala nga za mokona tindiki ye passer bu akwe kuna ye moto anguya me yo tindiki ye la sa zo mona nga bayebi na ke na rapidité micro oh papa pasala na nzambe tanga bi yo ne tika kokosela nzambe makambo oyo zobeta bango badale vide ngeke zwanga te baye balongolinga micro babotsonga mpona nini ono tomoni yo oza tetinga na kati église nga naza teti natuni bango bato nyonso bakwei bamoni ni sotu na comprendre te mouchoir ezali oyo eza topesaka bakopesa mouchoir bakopesa elamba ya kopulaka moto mopepana soki elekeli okabo okosiporta ngo te vertige wana ntango okokwea taka bato bakweyaka soki otuni okweli nio nayebi te oko ntango nga na kwe na mopepe fo mona kena osanti keno mopepe mabe ezalaki kati na nga ebimi moto awuti kokweya sikoyo na biso abimi libanda abandi kotonga baninga na ye nde babenga o katakata soki babenga bango bamama katakata abandi kokatela baninga ne masolo na ndenge mabe na kati église ndina oyekutu bilamba alataka kabanaka ozokata na kati église nga nzambe otika nzambe bolingwa nzambe bolingwa kanda nzambe ntango ezali ne monaka baeglise nekoma kele wu bokanga miso bosuki mpe nyonso bobungi bokeye amen na bino na église lupango batetikali ville nako lupango kima omake kanda nzambe asundoli na lupango lelo mabala ezokufa wapi aba église biso tobaka église kala so moto akei église eza 1 heure habitant 2 heures habitant otala meme na basi na biso poso na tio neti alongo na basi na biso omona oke église 21 akila ye kolekisa ta na ye kosambela eza kolekisa ta na ndako kosambela nzambe aza partout na toilette azali na kikoso aza bien partout mama bazoluka mapa aza na nzambe te oyo bazotanga bana classe wana na azosimba bango nzambe fa mpe soki ape mafozalaka na kati église topekisaka te eza ta azosalasala na ye nalobi ka peut-être alekisaka ta me eza mpe likambo so akenda kosalamika kosunga famille na babondeli oyo azosala me eza force na nga nde mpo ngani nabelesaka bango mpo kokóma ntango bazosengo mbongo kolia yo okendaki église mpona boluka nga mpe nakendaki ngaka siko nani azosundani nzambe pesanga réponse ya koke église ntongo butu ekoki boye nga nakendaki nganga sikoyo tolamuki na ntongo nga nazopesa bino kokolia nani nzambe azorépondre nga te anga bilemo nani nzambe ye muzapesinga nzambe na ngai oyo aza na ndako yake kobimisa mabonza soki obi kokokabula nzambe na yo soki yo nzambe kokabele nini nzambe apesi yo pema apesi yo nyonso oza nango yokabela nzambe to nzambe naza nzambe pauvre yo ozomona motuka opesi oyo nzambe azokumba motuka na yo paster moto akotambala motuka wana lisumu kozokosa bandimi bazonyoka bapona bino bantinsani makambo ebele poni bokosunga ta bakofena te baza atoke mosunga nzambe atie loboko bino koboma nzoto bantinsani lelo mpe bolongwe lupango mpe bokosomba bokotala kombo ya église me kombo ya paster soki oyebisanga babien ya nzambe to babien ya paster bolanda nga bamama nanga bapapa nanga bolanda nga nayebi ke bandi koswa bino bamosusu bakolongola émission otokata kata nyonso okokata me oyo nazoba ezokota yo lobi nango ata ndeko soki paster ete ya kana oyo naloba ekota
ezokota ezotouche mosu akolinga mote fatia casque ayoka ngo ye moko boplace sikoyo ya nzambe yo mpe okritike baninga mingi okritike bapaster mingi sikoyo na yo na bango différence nini ezali to différence bango bengo so basatana mito ndimiki satana nga yebali motema bango mpe balakisa ya bango yeba yo bikolaka seke kinzambe kote na yo ya nzambe par na yo bikolaka nga yango euti ya femme eza pona kobikula nasalaka nayebi soki oyo bango basalaka ezaki nganga biso tosalaka mpongo na bikulaka nasalaka nyonso esengeli yango bango mpo tosalaka na kati église oyo bakangi lokongolo moko nga nasalaka ta plein air so na plein air te nakoti na kati don ndenge tosalaka kaka yango moko basalaka oke kuna oyo nakomba nzambe ya sikoyo mpe na église nozala mpe na bandimi ebele l'église no noza l'église te kasi église na ndenge olobi olati boye yo kinganga te kasi église no kinganga naza bandimi ebele oyo nasalisa baza na bakaba basu bapese bamaladi ya ndenge na ndenge no baproblème oyo nasalisa leo bazotambola somo boni papa me nasengi mutuka te nasengi dimi te ye moko na nguya nzambe wana anga wana kinganga wana yango apekeli na meme na baveye te tokende veye de prière oyo ya kombe le jour te bongo na yo na bango différence ezali yo ozosalelaki nganga kikisi kindoki ndenge balobaka kindoki me bango baosalelaki nzambe oyo ya likolo bango baosalela kinzambe biso tosala kindoki ngano nde tozopema pema ekuti wa epa nzambe seke yo mpe ondibaka nzambe ya likoloki aza nzambe nandime tele pourkui moto apesinga mayele ya kisi oyo acreye eloko na nzoto anyama eza nani nzambe te me yo ke mopanzi na ye zela mopanta nzambe eza te mopanta nzambe akosaka nani oyo nani yo mona nzambe mpanza mokabola nani nzambe aza ye moko aza na mipanzi te aza mpe na mikuwa te mokere mojame ye balobaka ye mopanzi eza te nini eza te aza nzambe aza incomparable okokanisi na eloko te aza lokola bouchon bofungo na masanga bobwaki me baloko ntango na batadamu bana mike mpe mituka donc nzambe aza ndenge wana sikoyo ya nzambe tomoni yo lelo na bougie ya pembe boye na eloko moko liboso ya kati ya poudre oyo elingi olakisani kasi poudre ezaki tobenganelaka mabe na bango bayelaka te eza poudre yango seke poudre apambaka ebengani milimo mabe eza bapoudre mystique oyo bapaster mpe bazwazambe malembe te okoma olakisa yango oyo batiaka na yolakisa te poudre yango oyo batiaka na bapochette na bango soko bakukuli bino tukao yango lakisa na boye bien mpo kote elongi mpo bamona yango bien akomona yango mingimingi te bakolela kaka bakende kosomba bakolinga batinda bato mosusu siko bougie ya pembe tomona yango na baeglise mingi surtout église catholique nde tomona basalela babougie me yo lisusu mpe okomi na babougie de ndenge bougie eza sini tobenga yango ntemo lumière omoi ntango ezopela wana ntemo wana na kikongoko ntemo lumière dans ce bougie epeli elaka seke likambo eza wana nakopelisa yango mpe boye no omoni bainsekte oyo banzinzi bakozala su nzinga nango okosantike banzinzi bakokima mpo oyebi ke moto wana ekozikisa ye na kala tozalaki na bacourant mpenza te osalaka babougie yango monaka biso tozalaka toujours na bougie alimetiere okomprendre yango eza mopepe seke na yo ozosalela bougie na bango mpe baosalela bougie bino nyonso ndenge moko biso toza banganga banganga bango bakekosa banganga nzambe nganga satana azaka wapi yoso mona satana ezaka moninga bozali mozali mapiye wana satana oyo bozali esika mo bazotongo ye wana satana omoi su 27 moni bakomokima donc oyo nde olakisa bango biloko bango bazokisa eza na kati nakotombola ko bilema nakotombola yango nakotombola simba na eloko te yango ya kotala papa ya kotala te omona keno bazwaka biloko yango awa tala mais eloko eza na kati te nga mpe namoni eloko eza na kati te ya nzambe fongola poudre wana ya nzambe na ofungola te fongola poudre wana ebanga te eza nanga fongola poudre wana ya nzambe sopa moke na kati osangelo te eloko te sopa moke na kati nakangi natiki nanga awa zwake kokende te kozongaka nsima omonake bango bakoluka bamiracle awa
yango mona ngai nsaka nzambe basambelaki na ndako bato bayeba na nga yo kana sona sambela nzambe akobongo tala yo pamela ta mama mai bango bayeba na nga ngai naza na mbongo te luka odi na bango batie kuna epesa bango bazwa ata kolia komela eza bongo te nabeteli bango yaka ko papa zwaka ya nzambe tika bajeko yanja mbongo ezalai na kati te siko mbongo ani ebimi nde nini en plus badolar te ya nzambe te nga na ozwa mbongo te ya nzambe te na ozwa te eloko ezalai na kati te nga amonaki eloko ezalai na kati te me namoni ba 10 dollars na kati kuna ya nzambe nga na okokozwa te ata yo moko kasi mpona lakisa yo bango sikoyo bazoboya kopesa bandimi mbongo bazozwa nde mbongo bandi seke ka makambo bapaster basala na eglize yango oyo osali awa yango oyo me okindoki ya makasi te kasi te olandi naza libanda na ndako te na libanda ya nzambe na ozwa te nga na okoka kozwa mbongo ya nzambe like mon dieu 10 dollars ebimi na kati ngai bandeko badiaspora bozolanda rachel ozomona mbongo ezalai na kati babimiseli nga so lelo nakufi ya nzambe olianga te fozala moto akopesa témoignage bato bayeba kosambela nzambe na ndenge ya solo bongo nasambela na église te nazotalisa bango batalanga so bosalela nzambe na ndenge ya solo otika bikotakota eza na nzembo moko na yemba o nayebisaka bato bino bolongola bakisi na bandako ya nzambe bosalela nzambe na ndenge ya solo soki oyo okomosalisa bakintuntu banini oza nganga eza maladi bayebi yango kintuntu ompese onini ombasu bazotina osomba kwili ntango oza kwili wana mpasi emuta ezaka travaye ti oyebango te oyo ebimeli biso na ba 10 dollars badiaspora bozomona na kati kuna eloko ezalaki te poudre pamba alobi nasopa nasopi metala 10 dollars ebimi na kati o makambo okamwa te makambo bapaster basalela biso yango ya nzambe oyo sikoyo eza mpona bino neti biso boye nayebi ke no nzambe asoplace politike transport mama ndenge ezali kaka donc bapesi bino na église bakopesa boye te oyo nde bakoko bapesi biso obe yo nde opesi biso bapesi bino baye nde tozo baverité na baye bazobebisa misala ya nzambe yango wana boye yango sikoyo ya nzambe mpona bajeune fille oyo ya kilelo bakomi kaka ya nzambe omona jeune fille alati na ye elamba abimi ake kosala kindumbu oyo kaka te bapesaki nga poudre napakolaki nelongi mpo bamona nga kitoko mpo azala chance na nzela sikoyo bamosusu mpe bayaki epana oyo ya nzambe mpo olakisi biso poudre eza poudre makambo oyo aza na kosenga nango kolia eza na mosusu oza na chance na yo na normal oyo nzambe akeli me naye soki makambo mokili surtout bana na biso ya basi baelateli na bango eza mabe otake mosusu azobima liboso ya parent me elateli moko na parent koyokosikurité ete diabulu mpe ntango azoleka be opena na moni osaka publisali donc neti yo ya nzambe te nga te nga so na mona mosala oyebiseke yo tika mpona beto na mbata mpo kongo moto abeti na pone soki eloko ozosala eza yango te fo oyeba yango mona ata basi mingi oyo bazoki ebota lelo bana baza komplike olati donc omitiki libumu na yo oza omitiki lokola danseuse biso na mindele toza ndenge moko te mindele akokolamuka ne ndenge wana soit na sous-vêtement bolelimisaka mpona tere mabimi libanda mais biso toza baafricain il faut topesaka poso honneur na lokumu soki tozosala kotia ozomaki bana biso ya basi bazobeba éducation eza te mpona belateli wana oyo ya kolandaka bato naka na maître nanga moko azaka na nsima nanga mingimingi maître kiba jolo papa na brian ata kobeta petit moko ozalaki mikotoleka tovami elateli mabe abeti elateli mabe te ebongo ndeko na ye te ka amona moto na nzela boye abeta kasi baja kosenga senga bazaka nango po ye olati bongo oye kosenga mbongo etakende attention nini yo nango abeti ye po eteya ye ayaka suki kosala biloko so oza na mposa kosenga lata bien so kosengi na po elobeli echangea ndenge basalaka oza ndenge stratégie balingaka bazwila mbongo sikoyo mpona nga bakozwa yango te na basi baye baza kuna bazolanda maître kems kemal na france bisoko ozali mible système a coudel kata londres yaya boka oyebi oza kuna bino tu
na kati ya Londres bovandi oke na Allemagne bazali magali kwanza na kati ya Allemagne la fille blanche sonda binato bamingi mbanga pasi oke na États-Unis ozala ba Alpha Nsibo Metiola boze ebele oke na bacongo centrale ozwi bacollecte nanga baza wana ozwi Lesha Masauvwa ozwi Kenzo Botemone Magique ozwi Milbi Tsuri Mpungu ozwi Gilles Mundele ozwi donc baza ebele mwana to banotanga mosusu aza te donc tuna bazolanda par-ci par-là baolanda à part na temple mosusu na Londres temple na lopesa na bike mibe système ana temple mosusu bato bakoya kuna mpe esengi guérison apemi a tosala ngo mbala moko soki esengi intervention awa ya kuna toyebi ndeni tokosala conseil nini yo okopesa na bapaster mpe na bato nyonso oyo baza kolanda conseil naopesa na bino basali na nzambe nde bino baka basali na nzambe tosalela nzambe na ndenge ya solo totika vi oyo biso bangaka tozalaka nango ya komelaka babwati banini kosala baoyo esengeli te oyo bino bozosala tobaki bino molobako mokolo suka mokolo suka na bango ekomo yebana na mabe oyo basalaka botika esprit ya kokangaka bana bato botika kosalelaka bachance ya bato biso topesaka chance me bino bozokanga bachance ya bato kibonzambe na bino eza wapi kibonzambe eza wapi elema tozosala no mission lelo eza bato bakobengo po nimero eza branche eza nimero bato bakobenga ye yango moto osali mission aza nani bakoluka bayeba me bokotikala koyeba te olandi terme bozoluka boyeba me bokotikala koyeba te oyo ezoleka awa nazopesa bino na nimero nanga na kobosana mpe mpona kanda nazalaki na fala bino bapaster po moto aza na besa kokontakte nga ka nyonso moto aza nango ka nyonso moto aza nango 0900 16 73 12 nazoloba malembo mpe tokozwa biki olanda 0900 16 73 12 089 64 27 27 3 donc baza ebele babayi makabi donc bato baza ebele baplai donc bana bapeti nanga baisa feli marango bato baza ebele po bolingaka nga bokontinue na kolanda toujours émission babi makambo toopesa yango nde makambo apesi mpe bapeti mio bazolanda nga bisika bozali bino nyonso teke eyaka bino tout en général nasangisi bino apesi bino bambote na bino nde nalobaki na première épisode tobombaki me mpona makambo ezalaki ya mabele nakodevale yango sikoyo bato bakomprendre yango likaa mabele omoni ezobimela kuna eza barwande oyo bayaka na bangombe nayebi so eza barwande oyo bayaka na ngombe bayaka na bangombe oui ntango nakoti batalesanaki no eza barwande oyo bayaka na sela bangombe bamingi bafani bayekoleki yaka mingi teke bango wana bakóma na esprit mpo mokongo muyaka mpo boma moto ezaka mwa pasi ya esprit bango zango ya kokata donc esprit na bango botika eloko wana batimbelaki bino deja totimbeli bino deja Voilà, merci Nabino Nyoso Bolanda Kibiso partout dans le monde, na Kinshasa, na Europe, na Asie, bisika Nyoso partout dans le monde, bozo kita ya Bolanda Biso, lelo tozalaki bongo na mama solo muke longo moko na Nzambe. Na pesi merci na Rachel Bolinda esika wapi azali depuis Israël o alanda kingai. Merci na famille Lolesia pourquoi pas famille Botalema, famille Akelake sande makambo mbote na bino pe merci na bino to sengi kaka na bino merci na ba oyo ba s'abonner, bino ba oyo s'abonner en tout cas vous s'abonner trop ngawa bino mwana na bino ndeko na bino ya mwasi na kosenga na bino kaka ite bo s'abonner na chaîne Bilema TV soki boko s'abonner ko sala biso malamu ya mwana na sengi merci soki nzambe azongi tende to mona ninga na bino pesa merci na oyo azalaki na sima ya caméra balobi yende mobali ya pembe mobali ya kitoko mobali oyo asidisa basi nyoso ya bumbu yende makambu balobi mbekande makambu pesa merci na na bilili kitoko oyo omoni merci soki nzambe azongi tende to mona biso na bino bye
merci bandeko na ngai bisika bozwami ngambo nyonso bisika bozwami nayokaki kodéclaraki ke émission tozosala eza ta moke émission biso tosalaka bango bautaka mosika ti bayaka awa esengaka mwa mai mwa nini soki boza na besoin émission bosengi émission bocontacte banimero oyo eza wana obenga ye akobosana te mpona kozonga makambo eza ebele tokolobela donc boleka na kosoutenir bamama oyo œuvre bazosalaka liboso napesi bino to bambote tous les amis de Nzambe Pierrot donc bino to bisika bozali Lebo Mwanza Gisha Color na Brazzaville Mazewa na Allemagne na Londres donc partout bozana Irlande pardon en tout cas bambote na bino ya trop to ba kobatela émission oyo bo s'abonner to sali boso na bino ok baro